Bomba Bolingombote na biso nyonso bisika bozali eza bongo MKTV pour Madi Kalombo le batteur noir pembe lokola Madiaba. Otali MKTV pour la première fois, n'hésitez pas au s'abonner. Si j'ai le son na biso lelo ezali maman bakangi en otage pas ya copain na ye pour attaquer la drogue. Voilà, donc restez branchés dans MKTV pour tout que de couper ça bino ba détail ya sujet na biso. Maman na biso contacter qui MKTV Pro abeta lisolo na ye ma expérience mona ki na vie na ye mama lobi boye mama azalaki na ba moyen na ye azalaki na bana déjà mibale na âge ya 25 ans azalaki ko sala c'est musala ni moko ya bien abano mona quelque chose ils permettre ya azala indépendant bano ko permettre ye afuta ba farti na ye afuta makambo ba mai na ye akipe bana na ye na ndeza la ka tonga za kokola na za pe na camarade na ye moko à chaque après boulot lundi ando sala lundi du lundi jusqu'à vendredi. Alors chaque samedi bah on a rendez-vous na camarade na moi si ba kende ke boîte de nuit ba mela ba se distraire. Voilà talaga au seulement musala moi lundi ti vendredi samedi za mkolongulu ali à moi na samedi souvent ils allaient mkolongulu ali à moi na alors chaque samedi maman na camarade na intime abana kozanga te ko bima ko kende ko zo mo eloko ba beta mo eloko alors na ko kende ko zo mo eloko wana maman camarade na wana un jour ba kendaki weekend sorti na camarade na kati ya sorti na bango amoni camarade na azokomela cocaïne mama pe azalaki un peu crier za tuni biloko nino zoko sala wana ayebise non nga na mela cocaïne ozo obligé komeka te soko olingi okoki komeka mama pe na cadre ya ambiance akota na rythme ya ambiance amonaki pe ke ekokaki kozala bien mpona ye soki pe à part masanga baksata poussière abaksandoki nazolo atala ndenge ko sala e na amekango te c'était vraiment la première fois maman na biso ameka masolo donc maman na biso zoki poussière wana abetaki on nazolo ayebisi masana mais salingare masana mais zo ali susu meka li juste on a ko meka pour la deuxième fois et betaki salaki ma ba trouble alors maman kanisa ka ki akosuka na mukolo wana a continuer à li susu ko sala ba masolo wana te malheureusement eloko soko bandi eza moi pas si sata ya kana ba demo ebele alors sata ya ki na ba demo na ye maman continue ki siko na vie ke ya komela ba drogue donc salaire na ye mbongo na ye nyonso abandaki kozwa na fin du mois ebandaki kokota na zolo na ye abandaki kokotisa yango na zolo na ye mama akomaki négligent na voire même na mosala kokendeki bamosala retard. Donc à chaque fois avant qu'il ne musala, il faut ça la masolo, il faut benda putulu, il faut putulu ndokika ya mwana donc maman comme qu'on négligé na sonyo na maman zo ki bana na mibale atinda ki ba kendo kole pa maman na ye donc bana ba comme ko vendre pas koko na ye maman ko kende musala na retard le ga ki moi ebele ba remarque na musala koma ki moi ebele ba sala ki ke ba virer maman na biso alors maman na biso akomaki vraiment na difficulté ya kofuta ba farting na ya kofuta ba courant bani mais maman na biso pas aki na copain na moko o amelaka na drogue te pour copain na azalaki mutu ya Colombie bandaki ozala na bango bazalaki ensemble alors copain na yebisaki bon hier afaka kende na Colombie mais soko lingi okoki koya kotala nga n'importe quel moment koki kolingi oya kovisiter nga na Colombie alors maman na temps oyo abandaki kopasser bata difficulté après de musala ba drogue komaki kotungisa ye komaki komiluka ndenge nini akomibimisa na nzela drogue ekomaki pasi alors mama abengaki copain na ye wana asie copain na ye oyo ya Colombie azongaki jean na Colombie abengaki ye soki akoki koya kopasser certain temps na ye na Colombie alobi pas de problème okoya mama asalaki voyage neti na Colombie akomaki na Colombie na Bogota kutanaki na copain na ye copain amemaki ye bavandaki ndako moko koma mama akomaki na kati ya Colombie akutanaki na copain na ye copain ayambaki ye bien très gentil na ebandeli nde ezalaka kaka bavandaki ndako moko mama ayaki mpe mona na substance na ye ya kopase batemps na ye oyo aprévoyaki ya passe na kati ya Colombie bazalaki na camarade vraiment ambiance ezalaki bien copain na ye wana amelaka na ye masolo te alors mama na temps nyonso afandaki na copain na ye esungaki ye mingi parce que abosanaki masolo ya drogue donc akomaki kovivre normalement donc po komela drogue na esika moto amelaka te na kosombela ye donc azalaki ma bien mama alobi akomaki bien
akomaki ma propre donc bandoko leka lisusu te mpo afandaki wana au moins 2 mois déjà na Colombie mpo ezalaki mpe bandosala ezali mpe parti ya plan na ye akende na Colombie wana mpo ase libéré na mambo etali drogue. Alors nde si amoni ke la personne la mieux placée ezalaki kama copain na ye wana oyo agamelaka na ye bamasolo ya badrogue te. Alors ntongo akendaki kuna esungaki ye mpo mama banda komai Colombie atikaki lisusu kosimba drogue te. Alors makila na ye petit à petit ekomai kozonga normal, donc akomai kovivre normal par rapport avant nde ezalaki avant asala eloko nyonso il faut abenda putulu. Mais banda komai kuna azali suna posa ba biloko wana te esungaki mama. Alors mama komai kokende vers fin ya ba séjour na ye na Colombie. Alors ntango ekomaki ndenge asololaki na copain na ye mama na biso alobi asolo na copain na ye bakozonga nzela moko ye na copain na ye ti na Canada mpo bakende kovanda babalana basala masolo nde eyalaki. Copain azalaki d'accord na sujet wana. Mais ntango ekomi na un jour asuka mpo mama ayebisa ye ke no tozokende copain na ye abalukeli ayebisi ye okende te. Copain akangi passeport na ye, copain na ye akangi en otage à condition que soki olingi na libéré à condition que ntango ozozonga Canada omemela biso drogue. Ezalaki mpasi mpona mama bandaki kosatendre na comportement ya copain wana te. Copain amelaka drogue te orke copain azalaka na masolo ya kotekaka badrogue. Alors alingaki autiliser mama amemela ye drogue na Canada. Alors azwaki vraiment mama en otage. Mama naza copine na ye donc bazalaki copine. Mais yo copain okangi mwasi na yo copine na yo en otage pour condition pesi ye ava akende Canada ndima amema drogue na Canada. Voilà donc ezali lisolo ya mama alobi bongo esalaki mpasi ntongo azwaki condition wana mama aboyaki maintenant aboyaki azalaki saisi en otage. Comportement ya copain na ye echangeaki azo reconnaître sous copain na ye te oyo ayebaki vraiment copain achange. Donc ezokolakisa maki na elongi ya copain na ye azalaki vraiment sérieux na mambo bando oloba na mama ke okokende te avokende condition eza moko omema kaka drogue. Alors mama asali un temps ebele atenaki na décision na aboyaki komema drogue. Copain n'est pas tenu abi yo mpo okende te ti okondima omema drogue. Alors copain akomai kosala ye bako parce que mama séjour na ye mpe esilaki. Mama abima esu te bakangeli ye na ndako. Séjour na ye séjour pardon substance na ye esilaki. Substance na ye moyen kovivre ezalaki te. Akomaki sikoyo kodépendre à 100% na copain na ye moto akosomba jie moto akosala boye. Copain abimisaki te bakangi en otage na prison na kati ya ndako ya copain na ye bato alibanda bayebi te. Soki alingi abima akangaka ye bachaine na makolo mpo abuka porte te. Copain akobima kotiki akangi ye na ndako lokola mbwa. Ezalaki vraiment mpasi mpona mama na temps wana. Mama azalaki su na shwate akomaki coincé amonaki koa soki avandi kaka boye aboko kose soumettre na condition oyo copain na ye apesaki ye eya komema ye na liyo. Alors mama akomaki kobanga akomaki kokanisa mpe bana ne mibale atikaki na mboka. Alors pour que azala vivant mama ayaki kondima condition wana asukaki na kondima condition ya copain eke non ya komemele drogue na Canada. Ntango andimaki condition wana copain na ye asarrangeaki ndenge nini akomema drogue. Alors mama akomaki na suka mama na biso akomaki na suka andimaki condition ya komema drogue na Canada parce que akomaki korejourne mpe bana na ye. Alors ntango andimaki condition wana copain ne mama moko asombi kopali moko eza na sous forme ya libuma motu. Donc balatisa ye esala kwa mama aza na zemi na kati ya plastique wana ya libumu ya plastique wana avandisaki badrogue ya kati. Alors aligote vraiment mama na bascote tout autour alati mama esali so otali mama oyebi kaka non mwasi aza na zemi. Akendaki atikaki mama na kati ya aéroport. Mama abi ntango akomi na kati ya aéroport asalaki ma effort akata bascotch wana abwaka drogue wana na toilette. Akendaki na toilette ya aéroport parce que na aéroport copain atikalaki na ye ya akota te ya tikoti.
alors ake na toilette ameki azalaki na sizote ya kokata RP avion na ye ekomaki déjà pembeni mama bundanaki akokaki te azalaki obligé ya kosigner kaka bongo akende alors ntongo azokoleka na sécurité nde place bakangaki mama na biso na kati ya sécurité wana bakangi ye bazokofuye bamoni ke libumu eza libuma motu te kopa alors bamonaki mama abandaki komema drogue na kati batunaki mama soki ezalaki ya yo kande batunaka so bakangi yo na drogue na aéroport mama beza aye te azalaki forcé ya komema drogue wana voilà azalaki pris en otage mama beti bamasolo nyonso ndenge ezalaka me bakangi nde yo na drogue bakangi bato wana ozokobeta masolo te mais police ya Colombie bamekaki kosala enquête na bakombo mama apesaki police ebal retrouver bato wana mais batikalaki jamais koretrouver bato wana en attendant mama babwakaki ye na lubwaku babwakaki ye na lubwaku wana azalaki mpe na avocat bandaki kolandele makambo un jour falaki na lubwaku ndenge nano asambaki te mais avocat ayaki kotala ye na kati ya kasho ntango akomi na kati ya kasho aye kosola na client na ye nde ezalaka c'est bon, toza na deal bapesi biso na prosécuteur balobi soit on ndima koza coupable osala 4 ans de prison 4 ans de prison après 8 ans il y a maison d'arrêt donc 8 ans et maison d'arrêt ou soki olingi ekende na cour na tribunal soki bakangi coupable okosala 12 ans consécutive 12 ans consécutive na kati ya prison mama kokaki te 12 ans ezebele na prison na kokokate mama ndimaki deal wana donc ndimaki a plaindre azala coupable ba prendre coupable donc ndimaki ko aboyaki case na ye ekende na tribunal donc ndimaki aza fautif eza dog na ye alors ton ndimaki andimi na deal wana signé ba papier ba pesaki 4 ans de prison et puis 8 ans il y a maison d'arrêt kaka na kati ya Colombie après ça totalité ya 12 ans de mama akozonga na Canada mama tongo andimaki deal wana nzamba sungaki mama na biso heureusement na place il y a 4 ans de prison bayebisaki asala na deal wana mama asalaki 8 mois de prison donc nzamba sungaki vraiment nzamba sungaki asalaki 8 mois de prison après babimisaki bapesi ndako mokaka na Colombie a continuer année na ye na prison na Colombie tant soki esili bakoremettre passeport na ye akozonga Canada donc mama na biso lisolo eseleka ya kala eza ya vie na ye ya kala expérience na ye ya kala na minute aza déjà na mboka na ye déjà ça fait aussi beaucoup d'années aza déjà na kati ya Canada na bana na ye andimaki kocontacte MKTV po abeta lisolo na ye po oyo ekomeli ye ekomela mpe bajeune fille mosusu ya lelo te oyo ekomeli ye ekomela bato misusu te po okomona yo jeune fille oza na copie okanisi copie wana nde mosantu ye nde vraiment alingaka yo vraiment kozala vraiment cher ke moto ozokovivre na ye aza motu moko oyo alingi yo vraiment sans intérêt sans profit donc mama azokosenga na bajeune fille batirer bazala très attention na engagement misusu bazwaka na bacopain mama mpe azokosenga na bino na bato bakolanda vidéo oyo bameka kopesa mama baconseil pas jusqu'à présent azalaka na flashback ezongelaka ye donc insomnie baccrochement ezongelaka ye par rapport ya expérience wana ya mabe eleka na vie na ye mama adesida na vie na ye akoki kozala sur na mobali te akoki kobala te jusqu'à présent mama aza single azalaka na bana na ye mibale asi mpe bakola décision mama na yango wana azokosengela yango conseil oyo baza na baconseil akopesa mama bakomaka na bacommentaire nga na mama komona bacommentaire akotala mpe video oyo akosalela conseil na bino voilà tokomi na suka ya video na biso MKTV Pro Madi Kalongo le batailleur noir pembe lokola Madiaba otali MKTV Pro pour la première fois n'hésitez pas à s'abonner ba vidéo eza pour ya rester toujours branché na kati ya MKTV Pro zamba batela biso ciao.